na fonoli bana facilité ake mutu awa babiki akufi bake bakundi ye bino tamboke bokundi boke na bino mais eza lokola inoptisme hein eza lokola inoptisme c'est-à-dire que yo lali bango bayebi ke balali si yonde mais na mondo biso tozo bake nini okufi siko tango bake bakundi yo bozipi tombo bokei na butu bato basali yo je wana baye babeti mobondo tombo efungwami yo bimi babimi so mobimba bake na yo et Ari ko apprendre que non mobala gane na ndako sa kufa depuis kala bakunda balakisi na ba photo na ba jour OK bakena ko kunda ye nyonso ba acte de décès bien aimé dans le Seigneur et ça vraiment grave mais parce que en réalité ndeko wana bazo benga na bandeko ne ki akufaki parce que bamoni ndenge azolo basusute azope mate ne babi akufiti sitrikage nde ngwana siko baziyo bake bakundi na butu bato basalaki eloko wana nde baziyo bake tike na village yo ya zolo ba wana moni siko na mort trike ezate ke yo lali esprit keite na esprit na yo na corps na yo eza en état de repos sikoyo baziyo ka bongo bakepe bakundi yo tango bazozo bakundi yo ne balalisi yo pongi wana bayi basani ni balamusi yo nde siko basali loko wana ba fonoli elingi koloba ke transformation ya vie ya moto mais na transformation na balungola ka moto toujours était réflecteur c'est-à-dire que eza quoi carte mémoire nde nazo expliquer d'une manière simple pour permettre moto ayimiye ba penza susute oyo ye azalaka avant que ba transformer omoni ndeko Alvin nazolo bake makambo eza spiritualité soki basali mutu eloko wana nazolo ba fonoli bato akisangani baswahili tu bazoyeba makambo nazolo ba soki basali yo bongo na monde c'est na milieu oyo ozali ko vivre nde bazo considérer que osani ni okufi mais côté bon eza masolo toloba déjà moni kisangani eza province oyo toyebi hein, chef-lieu à province à l'époque ezali mboka oyo eloko babengi fonoli baza très expérimenté na yango fonoli ezalaka mystique moko parce que mboka na mboka a une expérience nango na mambo etalikisi na République démocratique du Congo. Est-ce que au moment où on était na hôpital ba déclarer ka kufi mais mutu wana moni maya misezobi na mort non mona te même atabi misebemba na mort ke maya misezobi achelo neta zone là kasi mususu pe moni kaka isika ba bazoli le wana asani ti aseki akangi misu libela. Ah bon? Oui. Donc bemezo c'est parce que azo yeba ka kufide eza mort triqué en réalité hein oyebi ke tango muto akufi liwa ya normal o ya nzambe tango ka akufi banji bayeka wana ba récupérer bakena eloko etikali wana nzoto tango bakeba kunyango epoli nango histoire na ye esili mais ona zolo ba ezate ke no banji bayeba zwi nzoto mte bayeba zwi nani esprit ya mutu te esprit ya mutu ezaka na kati na ye mais balali siende pongi po batu balo bakiasa nini akufi c'est pourquoi nazo bengo za trick eza quoi jeu d'esprit. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Merci, Nabino Yonstubozo, la Nabiso de partout. Là, je vois les pasteurs faits amis ici à la bouche autorisée de l'éternel depuis Zurich. Na Philo Mukoya Motema Bivens de Homo depuis Londres. Na maman Gisèle Lukelo Motema Papa Emmanuel à Boston. Na frère Papi Kongé, na l'homme de Simangolo depuis Champ de Fond. Bonzambe, na Bonzambe. Lola, Ezofuta, Simana, Toyaro Bakenzama, Boto, Foyot, bien-aimé dans les Seigneurs, toujours dans le cadre à informé, bien sûr, demande, bien aimé, Namiki Kozonisa, ex-magicien, apôtre,
Mutombo, Jean-Marc Mutombo, qui est bien très bien. Tourné au Koso, la maman Soli et Bélé bien aimé concernant le solo Mogopé et Outko Salama, na Kingasani et na Kisangani bien aimé. Na Kisangani, ok, jeune fille Moko a témoigné que Akoufa a été à Bala Mouto Akoufa. Donc, bien aimé, Babanana et Tamoulaï. Et Ari ko apprendre que non mobala dana nanda ka sa kufa depuis kala bakunda balakisi na ba photo na ba jour OK bakena ko kunda nyonso ba acte de décès bien aimé dans le Seigneur et ça vraiment grave mais tozana papa Mutombo ex magicien américain peut ko expliquer ce phénomène au juste et ça ni boye ba détail ya moi mingi na munoko ya apôtre Mutombo oyo azala ex magicien. Shalom papa. Shalom mon frère. Bonne santé papa. Nangolu toza malamu toza na kimia na nzambe. Lelo bana bandeko ba mono kala ba monyo so ba sepeni. Na komisi su nzambe mettre des temps et des circonstances pour permettre que mukolo lelo tous les kasusu na émission et longo na ndeko Alvin pour na coédifier libota na nzambe na maloba par expérience oyo tumekaki kozwa tant tozalaki na ngambo ya Satan. Et pour tes peuples et Nzambe azanakati ya bokebi amitika te influencer na mi pepe ya mokili. Merci beaucoup papa Jean-Marc Mutombo. Réaction on a du solo et salam na Kisangani omonya onde. Bon eza ma solo toloba déjà moni Kisangani eza province oyo toyebi chef lié à province à l'époque les alliés mboka oyo eloko babengi fonoli baza très expérimenté na yango fonoli ezalaka mystique moko parce que mboka na mboka a une expérience nango na mambo etalikisi na République démocratique du Congo omona soki pa bachoko baza makasi na domaine moko boye soki na bapende okuta pe baza na makasi na domaine moko boye soki na ba katange baza na makasi na domaine moko boye soki par exemple neti na baluba kuna bayebi ba spécialiste ya kake par exemple baza makasi na eloko wana et mbo province na province ya RDC ezali na spécialité moko boye neti par exemple soto lobi bande na biso basonge baza na Kasai bomona baza na spécialité ya magie babengi masenda bango masenda eza kisi parce que kisi na bango c'est beaucoup plus centré na makambo ba multiplication au moins par exemple aux sacs moko a loso basali ba mystique basaki a loso on se multiplier comme ata 1000 sacs zomona baza na spécialité on a niveau de commerce à niveau de commerce baza pe na spécialité ya ke mutu aza ndenge to za boza mutu ba betu eloko wana masenda wana obaluki okomi peta msungombe tontaba moni donc baza makasi na kota de doublement soki na bandeko na biso ba Congo baza makasi na makambo etali bankodia siko so bankodia ela kisini nkodia nkodia eza kisio ebendaka mbongo ebendaka mbongo c'est-à-dire eza lokola ema mais yango siko eza ema oyo ebenda libende te mais ebenda kaka mbongo et donc soki oza nango ozo sala mwa commerce moko bo muka toza na capitale na muke omona ka bambongo ezo ya bambongo ezo mata ti okomi na mbongo ebele osombi pe ba mapango ba mituka okomi stable mais siko eza un inconvénient to komi kuna te na ngeno baka ke domaine wana na ba Kongo ndeza makasi mais origine nango ebimela wapi nkodia wana ebimande na Angola so comprendre OK papa précisément na bato ya San Salvador babenga ba San Sala de côté qui soit neutela bon siko côté bandeko na biso ya Kisangani kuna ba makasi na ba bengi fonoli fonoli ezali ba mortriqué donc okozo zaka bovandi oki par exemple neti ba benga yo voix moko ebengi yo obandi ko landa voix wana boti okomi ne balomi bwaki ne bale ba bi okufi mais en réalité na mokili nde lokola yo disparaître baloba ko okufi mais yo okufi te bango ba récupérer ne yo ba ketcho na mondo bango ba olinga ko tia yo parce que na mondo na bango ba ke ko tia yo kuna biso na mondo biso tozali tobike muto yo akufi mais na mondo na epai bango ba ke ko bomba ba ko bomba na kati esanga moko boyi ba ko bomba na kati na ngomba na grotte moko boyi ovanda kakuna
sikoyo bakobando bimiso na baero bango balingi bazolie sayo bazo yelo biloko olia ozolia tu na monde wana donc monde physique biso tozali awa na mabele oyo botama wana okomona na lisusu te na fonoli bana facilité yake mutu awa babiki akufi bake bakundi ye bino tambo ke bokundi boke na bino mais eza lokola inoptisme hein eza lokola inoptisme c'est-à-dire que yo lali bango bayebi ke balali si yonde mais na monde biso tozo bake nini okufi siko tango bake bakundi yo bozipi tombo bokei na butu bato basali yo je wana baye babeti mobondo tombo efungwami yo bimi babimi so mobimba bake na yo siko bakobungi so mayele bazobungi so po nini po yeba te kote yo ozalaka éter réflecteur ezali eloko mo ezana kati ya mutu ezali kwa carte mémoire et rappelaka mutu ke na bota mana libota boye na mwana ya kingani so bango balungo leloko wana c'est-à-dire ozomi mona ka mutu mais ba souvenir ya le passé na yo ozoyi bango sute yango siko basala na fonoli ne bazio par exemple ko bwa kona na Cameroun obani ko vivre na Cameroun siko awa na biso na RDC toyebi ke yo okufa bakozo bake otiko ata na poto na Portugal biso awa toyebi ke yo okufa me yo ke wana bako memo na village mususu balungole na village place yo bota ma place oyebi bato du fait que basi balungole déjà était réflecteur c'est-à-dire carte mémoire ou rappelaka mutu amiyeba balungole yango donc okomiyeba no sute boko kutana na siba so basalinga bongo tokuta na Alvin bonataka na muto ndire na mona eme wapi bo so siko bando to nanga mais yo apôtre Jean Magavete ngaite parce que kuna ba pesa na koma mususu ba pesa na pe identité mususu siko elongi kaka yo zotalobi mais forme na ye na taille na voix ezaye mais azobe ezaye te ndengeni donc eza ndengwa maintenant na Kisangani baba spécialiste lokwa donc ndenge za kutana camarade mo on dirait au kokana on a vu ça kufa depuis kala oui ozande mona mokili to kokana ka bilo mo ya bon voilà alors que ça fonoli maintenant na Kisangani basala ke loko wana siko ndeko na ndenga zolo bakeno akutana kina mobali pa balie atiena ndako mais après abani ko ka vérifier côté origine na ye tant on a vérifier origine na ye siko mobali akimi libela cela veut dire que mobali wana timbeli ke sekele na ngenga sana nini ebima parce que bato basala motelo kwana parce que za bato misusu ba misala pe bongo ye moko na volonté na ye abina changer na nga mili ya vivre na pesa ndakisa to mona bato awa asali bioma na Kishasa akimi a préféré akene vivre na ata na Angola ou bien wapi mais identité n'est changé te ozomona mais wana siko eza na ndenge spiritualité atala bia awana BBC sango ngeke ke mabe na bomi batu na sali bobobo na lingi sikoyo nake na ndinga fonoli nazala kwa mtu akufa bakundinga mais nake vivre ailleurs que ça la vie n'est ailleurs pourquoi la mise aller en volontairement ce quoi comme vivre dans de voir que trace ne ninge monana il faut qui ma po trace wana et banati donc ils en a fonoli ba sali mutu ils en a fonoli ya mutu yemo ko accepter à changer vie à kenenengo na ba Congo na kina sisa na ba Congo ezaki na période moko boye na compagnie sucrière au mona mwana mbali moko boye avana wana kati ya kwilungongo mundele mo bazo linge makasi azo sepela na ye bomonika oh non jeune wana akufi bakepe bakundie mais après un temps bomoni mundele moko boye awiti mboka moko boye awiti soki Italie souvent bazali ko utiliser mo Italie awiti Belgique tant mundele wana koya otali mutu jeune wana akufaki na mundele wana ye ndenge moko ba trace soki azaki na mwa pota omoni mama trace pe apota so azaki par exemple ne loko moko ya bouton moko boye quelque chose de remarquable omoni ke ye wana mais ce que so otunye mais yo kokana mutu kwa bite na yibi libotana te mais okomona un moment donné azo liga libota côté akufela ki wana omona azo linga libota na mo azo ke na solo na bango mso apesa bango ba cadeau mais mundele oyo akokani na libota na mendeni nazo ke ne pe wana asolo la na bango tango bakoluka balandele ke reverser omona ka babino ba miteye balongolie na kwilungongo wana batinde su côté mususu eza juste ka po reverser te po batu bando tchagoka mais webi ke makila
elobaka kaka po ata ba changer ndenge wana makila kutanga neti ndeko nanga au sentir kaka mais eza mystique monde nango eza compliqué à tel point que makambo susu moyo expliquer on bien exacté parce que eza des choses spirituelles moni Jésus Christ est en akufi Jésus Christ akufi après aseku ta avant akufa et yebanaki kalala ka telle place et yebanaki à tel point que so lingo luka place to que n'est pas ba Marte kuna vanda hakuna to que n'est pas ya kuna boke bokutie to que nanda kune place azaki ko vanda boke bokutie wana mais tango akufi asekui mutu moko tatika ko yeba place ni nazo vanda lisusu sauf que baza na kati ya salle bavandi na kati ya salle bazo sambela boye pas abimeli bango tango su bazo ke na nzela boye pas abimeli bango c'est-à-dire la tinzoto mususu fono les à peu presque ndenge wana parce que au moment que Jésus Christ est en abimelaki Thomas na azolo ba Thomas chamu sapino na liboko na ngai au moment pena trace ya nini ya pota Thomas zo banga mais soit simba ka lingai yo ka pena que non ezanzo to mutu ozomona abi bon bo pesa ngai loko na lia elima alia kate elima fantôme alia kate po za esprit menga nazana kati ya nzoto mususu bo pesa ngambisi ba pesa mbisi bo pesa eli pa allié na bien monde allié. C'est écrit dans la Bible. Donc, Batouana Tabalata Ranzoto Wana, Bopé Baliaka. On m'a pensé Zoli, Azosala Nyonso et Moutako Sana Moki. Na Fonoli. Donc, na benga kango imitation. Parce que, Oyo, Nzamba Sala, diable a imité Kameko la Kango Kaka. Ce que la différence, c'est que, Bao Wana, bazo vivre dans le monde obisoto zali, mais Bao Yanzambe, Bao vivre sur le monde obisoto zali te. Il y a biso soki bakufi malamoko esili batikali bazo zela kaka enlèvement donc voilà mais bango ba vivaka lisusu donc ake na monde mususu azo vivre c'est ça ce qu'on n'est cause à la théorie que mort triqué baké bakunde bememe bazuyo ba obimi na pays mususu yo mutu basi bakufa net exemple ya fiwana bakuna balakisina ba photo na ba acte de décès que de rona bango sa kufa parce qu'on n'est obima su na même nzoto côté mususu ke abalipe c'est pourquoi na bengi en mort triqué tant mutu biso to bengi mutu akofi n'est-ce pas to les liet hein mais ezande neti aza inoptisé c'est-à-dire balalisi le quoi pongi moko profonde assoupissement ce que bozuye mukobina bozo ke no kunda à l'époque Nathan na biso le long de bozo tchabata na ba morke banini hein mais à l'époque ezaka bongote ils ont muto zo kufa boye na village pour apolater baleliera jour mo ya mi ba yo sani bake bakundi et puis tricage mo ezala kawana so muto akufi liwa bongo au moment na kufi le na tongo na poko dia bando misa solo moko ya kosakana te oui pour ba indisposé bino boku nemba ngomba tant mine ko solo ne ko indisposé bino comme déjà ko beba tout kendo kunemba mbamboke bokundi ezande bango de ba stimuler solo wana bako zape eloko moko kopola ligorodo cercueil yango bango ba tia on a se la cercueil parce que mon pépé ce ka beti wana bino bani déjà ko beba muto bani ko beba boto gardele ni to kende ko kunemba la moko boke ko kundi ce que tant mine bokundi wana ezapo bango parce que ba yebi ke ezaka eloko mo sala ka 48 heures il faut balongola déjà tant si ko bino boke ko kunda ye souvent et puis biloko wana ça mingi souvent na ba village hein place na ba mort ke ezate mais place net ya ba mort ke boy n'habiter Satan comme la diversité na mort que c'est un peu compliqué parce que so bozi corps bo tia on a quatre chambres froides wana donc mali liné ko bomé siko bien au site tricage mais mali de bomai mais souvent na ba village né loko wana sala mingi na ndenga na yebeli siko tant ba teli goro doit stimuler bino de bokemba ngombango ale bokei bozuye boke bokundi na butunde bango baye bafungoli c'est tombeau hein bala musie siko na ndenga mystique o bala lisela ki wana bala musie azane mutu mobimba aza décomposé te siko batali wabi to tinde siko wapi bati pourquoi qui côté bali comment triquer aussi ces animés en font parce que mort triquer les animaux c'est-à-dire liwa ya lokuta te ah nandeni c'est-à-dire yo lali pongi bati bazo bakosani ni okufi naza explicite donc yo lali pongi bango babi koko okufi na pese exemple tango bato basala ka voyage astral hein pona nini
basala kango te azotambola na nzela mais a voyager basala kango souvent quand il faut kota na ndako alali ce que explique ça nini ekei moni ce qu'on a mort triqué ezate que yo lali esprit ekei te na esprit na yo na corps na yo eza en état de repos sikoyo bazuyo ka bongo bakepe bakundi yo tango bazozo bakundi yo ne ba balalisi yo pongi wana bayi basani ni balamusi yo nde siko basali loko wana ba fonoli lingo bake transformation ya vie ya moto mais la transformation na balungola ka moto toujours était réflecteur, c'est-à-dire que ils ont quoi carte mémoire nous expliquons d'une manière simple pour permettre mutu aimier ba penza sous-souté oye azalaka avant que ba transformer. Parce que papa Jean-Marc Mutombando bazola na biso na bilo abo ya ba montre que bon bomio balieyo baliete babomio ka point que ba biso ko et ça peut vous roboma pété balali so pongi mo ça le va déplacer au kana milieu yo za ko vivre si so ba memi na hôpital batali ki okufindeni bani nyonso ezo sala na hôpital bakotala komunika que nyonso fonctionnement normal exact est-ce que au moment on était mutu na hôpital ba déclarer ka kufi mais mutu wana moni maya misezo bi na mort non mona te même atabi mise bemba on a mort que maya misezo bi achelo neta zole la kasi mususu pe monika ka isika ba batu bazoli le wana asani ti aseki apa akanyos misu libela ah bon oui donc bemezo c'est que ça ce kazo e baga kufide les amours triqués en réalité hein oyebi ke tango muto akufi liwa ya normal o ya nzambe tango ka akufi banji bayeka wana ba récupérer bakena eloko etika liwa nzoto tango bakeba kunyango epoli nango histoire na ye esili mais ona zolo ba ezate ke no banji bayeba zwi nzoto mte bayeba zwi nani esprit ya mutu te esprit ya mutu ezaka na kati na ye mais balali siende pongi po batu baloba ki asani ni akufi c'est pourquoi nazo bengo za trick et ça quoi j'ai d'esprit ce qu'on dit que na minute wana papa Jean-Marc c'est vrai que prière basta dans nzambe ya solo mutazo azo envie mettre que mutazo lela akufi na kati ya mobo minusko on est bomoni que azo seka bomoni que forme ne changer beaucoup ce qu'on est na mobo bo bimisa bo makila partout à vimbi et au juste mais on a expliquer biso ba phénomène tout monde na ba mort nde konangai Alvin nazo biso que problème les alelo na kati ya christianisme les ande ba pasteur biso ba sala nzambe no ba pasteur ba tout pour ba pasteur quand ne ba mona pasi au 5 ministères ezali biso ba sala nzambe hein to koma o moni pe bongo oyebi pe ke muto ba trikeye sko zo banga ko banga mwezani o raisonner ce qu'on a sambeli awa alamuki te ba o lapide ngate ba o menacer ngate ba mona nga venturier te sko bani ko banga or ezali likambo yo o préparer ka batwana moral na bango bi bon par rapport à likambo ezande piège basalier mais nazo sambela so nzamba yokele mawa aseku na ye alamuki et ceux qui peut alamuki te ezali kamunanga te ezali kamanza ya nzamba préparer bato prier par la foi au moins appelle alamuki mais ce que bobanga ah ntazo bulia ya pardon na ba lapide nga ya ba mona nga aventurier ba mona omoni potiki na bakeba kundi mutu mais au senti pena na motema nso ba pona ni usali boye pona na sina mona pasteur moko e yela ye bongo azoba nanga apôtre motema nanga ezo ba sambela avant ba lever corps sambela na ngai nzambe na kosekise me azobanga naye tellement banga ki corps wane ke na buto ala latin nzamba zebisa lobi moni yo oyokisinga soni na bena oyokisa soni et puis abandi ko mona na ministère na bandi ko kauka c'est-à-dire makambo ezo marcher souté kapo nzambe ayibisaki ke asambela pona mutu wana mais yeli na bobangi na ya bomoto asambelité nzambe bandi ko piniri papa Jean-Marc Mutomoto qui est petit à petit na fin ya émission mais ba question monsieur ezoyelanga mort tricon au Kofi babimiso acte de décès docteur a dit que ndeko azaya kokufa parce que tango kokufa pasteur Jean-Marc on dit que ba triquer yo molimo na yo et kopema na ngote et okende wapi c'est yo kokufa le souste ou commencer ba dédoubler au bon omoni ndeko Alvin nazolo ba ke makambo eza spiritualité
soki basali mutu eloko wana nazoloba fonoli bato akisangani baswahili tu bazoyeba makambo nazoloba soki basali yo bongo na monde c'est na milieu oyo ozali kovivre nde bazoconsidere ke osali nini okufi mais côté yo kei wana ozaka yo siko ntango temps na yo nzambe abongisi ekoki okokufa sikoyo na temps normal c'est-à-dire admettons que nzambe abongiseli osala 80 ans bien 65 hein sikoyo bato afonoli bayibi yo na 36 ans soza na mbula na yo misusu oyo etikali nano oyo nzambe akomela yo lokwa bango batrike yo bamemi yo na mboka mususu to pe na pays mususu to pe na quartier mususu okomo vivre kuna bien na village mususu okomo vivre kuna ozo vivre penza bo bato bazomona yo maintenant oko vivre normal na temps na yo wana ti mokolo oyo nzambe abongisela ko kufa wana siko okufi penza mais par rapport à milieu yo outi aussi omikufela déjà mais en réalité okufa kite basali onde tricage tricage wana nde nazobenga mortri triqué yango nde babengi fonoli voilà nalasi wana aza clair. Parce que papa Jean-Marc, la fois passée, on va utiliser un peu l'esprit dans le commerce, dans le magasin, on va utiliser un peu wana sikozo lebelo comme sous. Il faut nous dire toujours que basé sur un magasin, excusez. Sozo loba vie ya moto ba triquer liwana ye. Na moto ba bomi réellement. C'est des choses. OK, expliquez biso o ba bomi réellement. Na o ba triquer vina. Mais on expliquer biso tout comprendre. O ba triquer vina c'est-à-dire en réalité à kufité. Donc tant na nzamba a bomisa ka kufeza non. Ezana na ezana ba nene ezana. Ba zikor na ye ba inoptiser yango yo benyango liwa. C'est que tant que bokundi babimisie batindie ba musu batinda ba même na ba ferme. Ake no kengela tabanani, ake no kengela tabilanga ba no kata même bilanga. Akomi no esclave, ba pese travail forcé. Ozo comprendre? Akei. Akomi mo kati bilanga. Ce jour na yo nzamba komele na mokili bambula oyo esengele ki asala par exemple 60 ans. Mais balongola ke na ndinga babomi wana tozolobela siko boma sikoyo. Tolobela susu sur mortri que est-ce que to babomi mutu. Mais esprit na ye bazo utiliser yango. Parce que na magie, hein, ba ko utiliser esprit ya mutu. Vous comprenez, hein? Ba utiliser esprit ya mutu. Corps eza lokola ba braconnier, soki ba bomi nzoko, bazo akabatika misuni nyonso basundoli, bazo aka ivoire. Omoni, ce qu'on a monde à magie. Ba ko boma corps physique, ba récupérer esprit pour ba travailler nango. Wana corps ya mutu wana. Soki par exemple mutu abomi aza magicien sorcier parce qu'il y a des magiciens et en même temps baza ba sorcier. Cela aza magicien sorcier. Abomi mutu wana a récupérer dans l'esprit pour ba no travailler nango. Sikoyo à part esprit, siko nzoto il faut adame yango. Akozo yango abaloli yango par exemple soso, par exemple ngombe, par exemple ntaba. Wana bake balambi balié. Parce que ça sorcier il y a un musuni. Maintenant, ceux qui azaneka tout court magicien, mais ça sorciété. Parce que quand on parle de la sorcellerie, on voit la personne qui mange la chair. Yamutu. Donc bando baliaka. Baliaka musuni yamutu. Esprit basa non. Basundoli basa non. Et comment on telenya? Siko muto asali la kasiko esprit nda récupérer. Non, c'est l'esprit magicien. Magicien. OK, vas-y expliquez ça. Bon, maintenant magicien ceux qui a sacrifié c'est grâce à l'esprit. Un sorcier ceux qui a bomi a relié à aucun. Ali kanzoto, ali musuni esprit telenga nango. OK. Sikoyo tant esprit les autres, yango no mona na ba matanga, au moni bo cultiste ba yewana kingandi akufa ke ba bafandi wana. Ba obule est-ce que muto abareye a récupérer na esprit ou bien a ozwane ka musuni. So ba moni ka récupérer esprit te ba on va récupérer. Les négociations, les ventes. Bon, tu peux seulement quelque chose de plus esprit. Basui. Mais ceux qui sont mutuana bomi, il y a un sorcier, il y a un magicien. Donc le gars bomi a récupéré dans l'esprit pour ça la makamne à l'ingasala. Musunipe a kaboni na batu balié. Mon des ali, il y a un linga dans tout spécifié place one. Pour mon aga batu bazaka on a magicien ndoki te. Ndoki nyonso aza magicien te. Magicien nyonso aza ndoki te.
Donc mutu na mutu aza na domaine spécifique eza lokola médecin nyonso aza dentiste te médecin nyonso aza thérapeute hein aza gynécologue te donc okomona na kati ya médecine ba spécificité ndenge pe na kati ya magie ezali ndenge pe na sorcellerie ezali. Donc je disais que noki tango abomi mutu na objectif akolia ya aza lokola braconnier soki abomi nzoko ya zo aka ivoire misuni oyo nyonso nini kolia akoti zamba moni ndenge akufi akati musuni ake kolia omoni sikoyo sorcier yepe aza braconnier te. Sorcier soki abomi neti mutu chasseur so abomi nzoko braconnier nde nani bato basalela bazana besoin koteka ivoire bakozwa ivoire mais ye lokoza ne chasseur abomi kaka po azwa misuni asala nini ateka moni différence yango wana ndenge mpe siko magie na kindoki ezali. Maintenant tozonga na point na biso tozali koloba magicien aza na besoin ya koutiliser esprit abomi mutu wana akoutiliser esprit na ye. Par exemple neti oza na maison commerciale olingi bato babanda kotonda basombaka biloko ebele ye abomi mutu wana juste po mutu wana aza lokola agent publicitaire abanda ko capturer l'esprit ya bato baza na posa somba biloko yo tekaka adimeto bar masanga babomi ye siko abanda ko ate mutu yo sazo ka posa matanga po batiaka besprit nde na ba bifurcation bien Carrefour Carrefour na terre magique parce que tant batie na Carrefour il azo détecter que mutu yo azo luka place amena masanga zwa ya kakota omona anakota nanga okoti yo zo kanza ke yo moko nde oyoki poso kota place wana mais esprit nde ya mutu babomaki kwa bendaka bato nde kotio wana esprit nde ezosala musala pona kobenda bato kokotisa bango na magasin kobenda bato kokotisa bango na kati ya nini na kati ya bar ozomona siko différence ya par exemple muto yo babomi peut-être na punition na ninga punition type oyo ye na pekse mwasi nanga zoyo kate na pekse mwasi nanga zoyo kate nazo benda ye na kotisa zamba wana siko toke pa bandeko na biso basakata oka o bakotise na nzoko o bakotise na lion do bazui esprit ya mutu bakotise na lion mutu atikali nzoto boyeme popoloko suka na ngosani akokufa esprit netika na kati ya zamba en tant que nini nzoko ou bien lion omoni parce que na domaine wana ya ko zo esprit ya mutu ko utiliser yango to pe ko zo mutu mobimba ko utiliser yango Satan alakisa ngo déjà bato na kati ya mokili oyo oyebi ke l'homme a trois parties corps âme esprit. Maintenant nzamba sangisa nyonso wana ensemble vivre na kati ya nzoto mutu mais diable alakisi bato ndeni okoko séparer yango ko séparer biloko wana nde yango biso tozo benga liwa. Quand l'esprit se sépare avec le corps yango to bengi liwati. Voilà. Vraiment. Merci beaucoup papa Jean-Marc. Est-ce qu'on est que ce que vous êtes chrétien que nous allions yo na moi distraction peut-être aux années ya mukindo ndoka reçu ko bomayo moli monosque esprit non et qui ne va pas nzambe ou comment Bible zo répondre bien to banga te ba oyo bakoko boma nzoto po tata so ba bomi nzoto molimo basamwe lokote mais to banga oyo akoboma nzoto azipe na molimo atiamo na kati ya life cela veut dire quoi mon frère spirituellement Bible est claire et zo ba kene to batu bakoboma nzoto bazali bana pouvoir ya koboma nzoto oyo bazali. Qui dit ça? C'est Jésus qui c'est lui-même, non? Azo exhorter ba chrétien de to banga te baba koboma nzoto ni ba kotia molimo nulle part. Moni mais to banga oyo soka bomi nzoto après azipe molimo akanga macha na life na gêne c'est-à-dire na moto yewana nde photo banga nzambe. Mais maintenant na monde wana Satan alakisi ba pouvoir ya koyeba koboma. Vous comprenez? Sikoyo mwana nzambe soka sali erreur pourquoi ça mwana nzambe adimela nkolo yesu pourquoi Seigneur paix sauveur. Moi je pense que soka alinga kata motema avant kata motema avant que akufa penza kata motema en tout cas il doit confesser. Pour na mona bana nzambe bela ta pengu ndenge mais ta musiko jo nzambe nanga utiki ngaka boye na ebi na zamu tu na pengu akimezo yokela ngamba tango zo se repentir wana déjà tango zo kufaka pa ange zo esprit daye akena ngo kopemisa nzoto bakosakana na ndenge nyonso
so bakoli etali bango po nzambe kutu pona yenzoto eza na tina moto omonite bible zo beke Dieu chérit l'esprit nzambe alingande molimo mais molimo sunyo nzambe mona ngoya na tina moto ezaka enveloppe nzambe atie molimo ne na kati pona utiliser biso na kati ya mondo mais nzoto ça dit rien. Papa Jean-Marc Mutombo, question c'est Yeninga, Bando Bala, Nabiso Balana, témoignage de Nabiso Mathieu Badjoko, en le cas na chaîne Moko et pas Tiffany Moko, les Nazaréens, les cas Pépa Nanga, après ça témoignage Moroké, yé Akoufa, commissaire Mukuse, Bakangiye, Bandone, Balakisina, Bafoto, à des dessins Nenga Zaïna cercueil, Baké Bakundiye, mais Akena se retrouver dans Zama Mobo après Ayozon na vie normale après ça témoignage au monia onde kasi wana ezaki meurtriqué les morts réels meurtriqué ko zonga na pe mais non on peut expliquer parce que en réalité ndeko wana bazo benga na bandeko neke akufaki parce que bamoni ndenge azolo basusute azope mate ne babi akufiti c'est tricage nde ngwana siko baziyo bake bakundi na butu bato basalaki eloko wana nde bazuye baketike na village oyo azoloba wana so bakomisaki mukuse na magie tout est possible hein na magie il y a aussi diversité pour ceux qui bakozwa mutu babaloli entap mais siko komisa mutu mukuse est-ce que c'est difficile vous comprenez et on a zobake ça peut être vrai que salama ki bongo tant siko batindi ekuna balongole na ville oyo ya botama place ba parane bazali batindi na mboka wana kuna kenda ko vivre makamususu makambo ya vivaki wana ya zomi retrouver azoye barina zana na mboka boye mais abisu mboka na yeteo ce qu'on est yaki komi retrouver azongi na mboka na ye fozala il y a des lois par exemple bakolo bake kolia mungwate bakolo par exemple kolia etabete hein omoni ezana bato misusu donc so le mu ozongi na vie normale na vie normale parce que diable azala toujours na moi ba piège ne moko boye omoni soki par exemple bato omona ka ba a que comme il retrouvé dans cimetière par exemple abimai na bar pa amoni mwasi mo kitoko asepeli na ye mwasi wana memi ti tamzo to kena nda kunanga bakena mimoni quelque part place mo kitoko soki basali pe amour na mwasi wana kufa hein mwasi wana kufa na yaka so amemi ti kuna soki ameki kolie eloko ya kune pa na bawei atikali libela akufi mais soki ali eloko akuna te akozonga nani akomi retrouve kana tongo boye nazali likolo tombo ndenge ni menga nazali na monde mo boye nazali na mwasi ti ba famille ba okima ouais ba okima ko te wana okufi te nalobi boye yo mobali normal obimi na bar hein okutani na mwasi mo boye asa akufa na ye yo yebite ya yebisio bon toke no yo mone pa nanga tamso za pe na voiture boke papa et c'est ça mana ça wa na cimetière ya Kasavu wana allez pas bakeye pas bakomi wana bon ça va talanda kunanga ngoyo ya munike na komi nanda kwa mwasi bazo solo la papa parce mwasi wana na mobali wana bazo solo la bango bien tout basali bakai ko sala maintenant ayebisi mobali omoni a place aux alliés hein ata omoni ndinga na déplacer ata mutu mo boye parmi biso awa oyo omoni awa apesi oyo ata etabe apesi oyo kolia te titongo ekotana liano eloko te siko mutu wana apepona nini kasabi no napekisi yo kaka yo kaka ona lobi sikoyo neti ponge yibi epa asutuka boye azali kolwa tombo sikoyo azo comprendre te mengai abani siko lela boya kozwa ngai bon nini wana ndaba ndo raconter histoire mais so par exemple na monde ngwana oli eloko kaka pa otikali siko kuna na phone oli soko li neti eloko ya mokilo neti oyo euti na maboko bato basali wana te omona bena mémoire no efungwami donc na benga ya carte mémoire était réflecteur raison si mémoire no bani ko raisonner bien menga na za mutu kinga nditi na utaka place boy inazo ni retrouver ndeni lukisi ko nzela pozo na mboka place utaki
Vraiment. Parce qu'on est que Robert a toujours le soleil à mort. Papa, tout le monde peut bande rebelle, babimaki, si ma baliwa na bamba interpréter qui na bande union se belé. Net exemple que liwa Marie Missa, bamsu babango baka kufi, bamsu bazo baka kufite. Maman Misha Tumba bimaki que son âme repose en paix. Alobaki que Marie a kufa qui te bati qu'il a prié à rosé quoi. Bayoko boya. Bamarambe belé et bimaki wana. Y compris peu. Mais on a envoyé ces années. Bon, on va raconter. Ça m'a fait un lobby. Prophétie peut bimaquiller pas maman. Ma bande au monsieur peine à peu de prophétie que Marie a confié. Il faut pas prier là aussi quoi. Question dans les acabouilles. Prophétie est malam. Mais Bible est ça avec son devoir vin et tout examiner. Zomon. Neti bande ko na poto wana. Balobaka ke Marie azana bomoy zamba pesi bango mission basambela akosekwa siko bambula pezo kende baozela nini otombone ezaka na nini ati mais basi bakunda non c'est pratiquement impossible te bango bazoloba est-ce que dans la possibilité c'est que mon tour qui a coufi na momo triqué ba ke no prier na to mona osekwa to eza déjà trop tard so basi bakundi nazoloba boye. Il est vrai que Jésus-Christ a sécurisé Lazare 4 jours après. Ça a déjà décomposé. Hein? Jésus-Christ. À part Jésus-Christ, dans la Bible, Bakundi Mutu, Akufa déjà, Moussa Nanzamba Akufi, Bazué Bembe, Babois qui place Wana, Muku Anaïa, Mutuane Tutani, Mutuana Se, Asekwe. Balisekwe Zebele, Tomona Nabiso, Yamutu Akufi, Nambazo Keneko Kundaïba. Mais Lisekwe Yamutu, ça sali inane. Bakundi, mais peut-être sur la Bible les alliés. Inane basi bakundi mutu boye yo moni prophète akala musiye natika na komona ngote maintenant bande ko balobaka na poto nzamba pesa bango mission il faut baya basambe la place Marie Misamu bakundaki akosekwa o babendaki esprit na yeba kenda ko chango soki na kata kokombe soki wapi wapi côté à Lodja soki wapi wana mais tozozela kaka parce que c'est Dieu qui les a parlé poto ndi réellement Dieu a parlé bakende bakomesi ko wana babondela Marie Misamu abima toko sepela po oyebi ngana lela Marie Misamu fort. Si tu es là, tu es là, style néwana, tu es là, tu es là, non, ça n'est pas. Mais tant que tu es là, bongo. Mais tu es là, tu es réalisation dans le c'est que tout le monde est esprit séducteur. Oui. Mais par rapport à lycée, quoi, lycée est vrai. Lycée est vrai. Mouto a koufi liwe est triqué en zambété. Liweza ya nzambe te musala nzambe soki aye sur ordre ya nzambe ke bondela na posa mutu a vivre nanu pona gloire nanga osambela kolamuka na oui. Merci beaucoup papa Jama. Na pesa exemple moko na boya opesa ya ngamoko mukomsu na Chikapa na quartier wa bengi Dibumba ndeko mwasi moko boye azaki infirmière azaki infirmière alors ndeko wana mwana ne akufi bake na ye na hôpital babino asi akufi ne bozonga na ye tant bazongi na mwana wana babandi kolela parce que na Chikapa morke ezate bazolela ye banda 8h to komi 16h na prendre ango azaki moko ba fidèle nazo kama kati église assemblée chrétienne de la gloire na kekuna nzamba ibsinga bo adorer ngai to koti na kati ya sala to bandi ko adorer nzambe bo titi mwana na lamuka shada yaza vivant ile ngala ke na intention te na ke la musamuto mais Saint Esprit a inspiré ngaka bo adorer nga tant to bandi ko adorer nzambe mwana lamuka nzamba azu gloire hein na lobate ke ngana sekwisaka batu te naza pe na pouvoir wana te nzambe nde asekwisaka ma utilisaka batu omoni soki mutu lelo abandi ko tambola na orgueil ngai nzamba sala nga danger bona bonzamba ko humilier donc azokende osala eloko moko boye po bamona ke yaza danger lokwa nzamba partager la gloire ne na mutu te a confondre yo mais soko zi ordre suprême ya nzambe ke mutu wana kufinga nzambe na ndimili wana ete ezali bato amokinde babomiye kende sambelanga na kolamusa ye nzamba kusala yango. Merci papa Jean-Marc. Bo babenga ke muki chezela ani. C'est ça l'esprit. Esprit. Fantôme. Non, fantôme est le comme ça. Muki chezela pedo. Esprit. Muki chezela. Muki sina chilo bate. Esprit. L'homme intérieur. Hein, l'esprit de l'homme. Munde muki chiangwa. Muki chabimeli. C'est-à-dire l'esprit de l'homme.
hein l'esprit yo ne ozaboye alvini nzoto yo zanzoto mais l'homme intérieur na yo l'esprit na yo ezakati na yo ezapeka forme na yo na taille na yo ba utilisera pourquoi mukishan kasi un esprit non c'est ça l'esprit merci l'esprit ne va utiliser kati ni un mukishi yango wana siko fantôme elo fantôme c'est elima elima akozala tamu susu mutu na ye oyo hein mutu na ye eza nyama nzoto mutu fantôme eza elima na lingala. Merci papa, bonzambe na bonzambe. Yesu nde mosuki Silema ne triomphe jamais. C'est la fin de notre émission. Numéro à papa Yawana, c'est votre question un peu rapidement. 84 214 64 13. Ucheka ka préfixe na biso ya Congo. Yawana na se, beaucoup peu comme papa na WhatsApp. On se retrouve à la prochaine. Bye. Où tu rendras compte devant le Seigneur toute ta vie sur terre. Après avoir tout gagné, l'on s'en va seul, sans rien amener. Faut me perdre tout plutôt que de perdre son âme. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Vanité. Faut me perdre tout plutôt que de perdre son âme. Perdre son âme. Perdre son âme. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Moninga, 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 tala tangwe koleka Moninga, Moninga, tala bato bako kende. Okosala lolendo na mokili okanisi mokili yango yayo tala bato bakoleka tango ekomema ngai tango ekomema tango ekotika moto te bakulutu bayakala basi bakende Moninga tala tango ekomema Papi Charles Mombaya si akenda kala otango eza komema ya mari si akenda ye misa mungolo we tala tango ebebi ye papa de baba si akenda kala tango eza koleka ale moloto we si akenda kala potango eza koleka ata mobutu sesese kokukungwendo wazabanga asi akenda kala tango eza koleka Mzee Laurent Désiré Kabila akenda kala tango eza koleka tango ekotika moto te tango ebangaka mokolo te liwa abangaka mokolo te abangaka peleki te abangaka moto mbongo te ayokaka mpe mobola mawa te liwa etango ayaka amemaka moto nyonso tango ekoleka lengela bomoi na yo epa na yawe tango ekomema lengela bomoi na yo mokolo na yo ekoya okokende ndenge nini le temps passe ne s'arrête jamais le temps passe Moninga Moninga tala tango ekomema Moninga tala tango ekoleka Moninga tala tango ekomema Moninga tala tango ekomema tango ekotika moto te lengela bomoi na yo tala bato bakokende osala ndenge nini okotikala ebende te okotikala ebende le temps passe ne s'arrête jamais le temps passe ne pardonne jamais le temps passe ne s'arrête jamais lengela bomoi Moninga tala tango ekoleka ekolo nyonso bato bakokealela mpona
ntango ezakoleka ntango ezakoleka le temps passe Alvin Bea tala ntango ekoleka nabongisa bomona nga mpona nini bato bakokende biloko nyonso ekoleka nalelalela ntina nini natangisa makila na boma bato mpona nini soki nyonso ekoleka un jour nabanga kufa mpona nini soki naza putulu ya pamba mokolo ezali nakoleka le temps passe